omoni makambo mususu tozosolola bamibali bakozala mabe basi baza na berere ebele omoni ndeko wana mwasi aza victime mais azaki mpe prudent te aza prudent te na libala omoni bamibali surtout batarzan moto toza na bikolo bazala makambo soki aseleka mbo bangala babangaka makambo te bangala babangaka makambo te baluwa babangaka makambo te bango mpe babangaka makambo te mwa moke bato bandona bakongo bato balukaka bapromi te babangaka bapromi te mais bikolo natangi papa babangaka makambo te yusu mwana nani omoni bangala balokola moto aza kotamba na yesu wana akataka moto litoyi pierre bango do likambo ke bitumba basi bakati babangaka makambo te donc esali pasi po mama wana ye libala aboti na obala wuti ne kisasa oboti bana na yo boza na kati ya poto ndenge mikili ezalaka boye bonayebi te papa wana akozala moto ba problème bato bakisi ou bien moto moko boye moto ebe po baza perverse ebele mais soki mwasi alobi ke asalaka nyonso oyo asalaka eke mobali azoko arrive à ndenge wana do mpo mobali aza déjà insatisfait éternel mobali na vie na ye atondaka te éternel atomoni avandi nye azoloba te mais yebaka kaka aza na bagauche droite eza nango kaka mais gauche droite okota ntina pale te quand même si okomi tie bapeti na niveau kolongolisa bazemi wana ekomaka mosusu wana ekomi makambo ke mwasi wana aza victime na ndenge moko ayebaki te chambre c'est kaka salon mete c'est kaka kitie yumae ngakutu kidiba na kanisa kake na zayanke zuga baze kaka ngayumema ngana komana ngakibuba na ebaka teo mama ye chéri nanga ye Vision News TV hein? La chaîne de référence abonnez-vous massivement pour nous recevoir news toujours ya Mbora Misara. Bonjour et bienvenue sur www.visionnewstv.com, la solution à tout nulle part ailleurs. Ça se passe qu'ici, comme j'ai dit plusieurs fois, les savoirs ne mentent pas, c'est le fruit de notre travail. Toujours Nicolo Tobi concept, tout sur la mboka. Tout sur la mboka, toujours dans le concept, tout sur la mboka, sujet awa, ou ekangima solo, 100% social. Babi 100% social, nde makambo. 100% social, nde yangonde moto, ezo sala makambo na minito na monde entier. Donc 100% social, car na Vision News TV, nde tolbaka. La solution à tout, nulle part ailleurs, les savoirs ne mentent pas. Misala auto sala yango, ezo sala ke bino, bozo benga biso, bozo pesa biso ba sujet, na lakaka bino, ke no sujet moto beta, pona mibali, ou abimana bana nae. Donc lelo, bato bengi trop, mende ni sujet ngolo bakiti siko Vision News ozo beta te, alors lelo na yeko beta bino sujet wana, toujours avec mon ami de tous les jours et tous les temps, l'imbattable Churamboma, the King of King. Pourquoi le King of King? Parce que ça moto tout ça analyse na biso na très bien. Ata bo finga ata bo commenter bo se fait la kaka. Bientôt c'est pour ça que bino na sinon vu qu'on a été trop haute na bino to kenaki likolo ne mettre tout là-bas likolo to kenaki likolo trop alors na c'est ça qui bino na image à nyoka bo se pelipe bo seki donc tozo même bino sur likolo après si mana ko c'est ça bino susu na les solo ya mettre pour moi ndenga beta ka moto na nganda donc na beta bino solo ndenga beta moto ta pour ça na ba mettre alors vraiment derrière la régie na kosenga bo pesa nga image à inviter nga the King of King maître Churamboma l'imbattable. Alors maestro Edgar Mokonzi patron à Vision News TV sentir hein le boss à soja sentir ouais le savoir ne m'a pas yo ebika. Alors vraiment tout ça na maître Churamboma the King toujours na concept na biso tout sur la mboka. Tout sur la mboka sujet oh kangema comme micro ça 100% social. Voilà. Nda kuna émission eza to soka de koti boy. Mère na père et comme l'émission ba bien on met libre. Chaka mère obando swana. Poso fandi si mère na père boyoki. Mo na ba bituma fe bima. Ça le biso to comment to na émission po mutura mutazo se retrouver de bitumbe ko bima kaka. Vraiment. Alors vraiment na minute sujet za auto tika kawana. Ouais. Il y a les solo à Suisse. Ouais. Les sols salama qui n'amboka à Suisse, tobo ko tanga vraiment ville, mais tobi sibino que les sols salama qui n'amboka à Suisse. Les sols salama qui tala qui monte ma malamu ya mibali, qui monte à mabe, le contraire monte à malamu qui monte à mabe.
kimutema mabe ya biso mibali na mito ngana za para mibali yo za siko para basi comme d'habitude ndeto sa para basi public ngana za l'église au milieu du village mobali balingani na mwasi nae des années ba utane de Pékin mwasi aza moto bandundu basi bandundu lozitu trop ba lozitu faut ici là vraiment nazo ko attaquer bango trop mais balingo changer te lozitu trop mobali batarza donc au sala ke balingani nzambe pa sale grâce babimi baboti bana mibale na kin baboti bana mibale ya pasi na poto ba obakisa mwana moko ya mobale de basa na 3 bana 2 filles na garçon moko alors ta babimi nzambe sale grâce na mwasi na mobale ba yepoto ba fa na Suisse ko fa na ba fa na papa ser na biso mutabandu na mwasi aza aveugle en fait aveugle était tellement lela jona ye na niveau mo sakanate et au ça là que voilà et au ça que na peso sujet pour tout développer et bien peut pas publier bola na biso mettre pour noir transit Afrique azola na biso pe na de tous les jours de tous les temps danger mère Angèle grand palais place na lia kataba na ngulu ye mikolo atiki taba komeka na ngulu mais il faut changer par système parce que taba mino pas voilà ya comme ngulu makemba na concept à mindele ngulu makemba moi ba grignotage mon boé c'était sans l'aise bon moi bataille hein c'est elle qui fait la fierté de nous maman Angèle ya yo angwana donc grand palais talaka moi c'est moi kola gate taille olympique au sarana kana beauté ye kuta jaba makiage na tongo mona ndenga zali na 12 ndenga na soir sonde bon to bimi na sujet wana alors et au sala ke bana bakoli mwana za ujana ya liboso ujana ba 13 à 14 ans père ceux qui a lembi mère ceux qui ndenini na compagnie pe phénomène ngote abana ko bimana ujana ya mwana na yemo ko makila na yemo en fait eza mwana moi cité mwana na ye propre en fait nous expliquer bien pour comprendre déjà mwana moi cité ça peut arriver que bon peut-être bana moi si yango azo sa buzo bana mais makila na ye mwana na ya liboso ujana père bana obimana mwana na ya liboso papa bana pe bazo comprendre aza papa peut-être ayibele ote kande ezaka malé mwana père ozo ambiance ta mwana ozo ambiance donc mwana comment pena ikangwa papa et silité atiki na wa liboso te ya liboso a komi so ko entamé wa mibale donc ya bi bana nanga va ba ke libana fonga mona goûter bilanga na ye moko ayi basuki ba bauli yango ba na ebisio alongo na wa mibale ya liboso akomi na wa mibale donc c'est-à-dire que non ye motuma komi bina 3 basi maman na palais na 2 bana chose drôle mère a lobi ndeko na biso ya moi c'est yaya eloko esalinga pasi tous les jours na pesaka siko na yebite est-ce que makamone eza normal to eza normal te donc abetinga abeti bana mibale tout en fait na mokolo moko père abeta bango 3 alors eko sala ke mwana liboso ojana liboso nzambe pa la rater le malheur ne vient pas seul zemi père asalika ba manœuvre na ye alongoli mwana zemi maman pe a évité deuxième fois zemi alongoli mwana zemi maman a évité troisième fois alongoli mwana na 4e ce que le losu mwana na obota te to bonga na pesa bilo solo to développer après troisième fois pareil quatrième fois pareil ce que o jana mi balé amoni oh mais à lui repère azoke na ngoboye ezoke noa petit ami balé alinga sanita révolté ayipsi mère maman mais yo comprendre que ya nanga na père baza koler boye partout père akino sa ba kuska na mwana wana na école ke ozwa ye donc nangongo mère za na boulot père so assisté avant ko ya père de colonie na sina lo bakiti Tarzan na lo baki na sina lo baki ba Tarzan donc e ko sala ke donc père alongoli bana 4 mwana liboso 4e mwana mi balé abi non makambo ke boté mwana mi balé a sonde maman ko sonde a sonde maman asilikela mwana na niveau moko mystique mwana maman asilikela mwana bino bolingo bo malibala nanga boza bandoki bona bone na mobala nanga boko kate biso to linga depuis ki sasa bino biso bato bota bino bozala kutu te so bolingo bo malibala ngana obengana bino ndako muka basi ne bakela sans contrôler obi bana biso apoto ne bazaka so biso bongo allez bango baza ba champion na kolela abane kolela na ye
pour avoir une vérité. Vu que vérité, on a une vérité, comprendre et ça n'est pas si douleur là. Moi, comment les lanae à qui péter. Papa, bazo continue. Père, ce qu'on a cave, on va cave, on a besoin de ça, cave. À ça la peine chambre, mbête makamutu. Mais moi, si on a quitté na cité, na cave. Kaka yemu ta quitté na bana. De ceux qui quitté na bana, ceux qui le quitté na grand terre, le bako quitté na petit terre. Kaka bongo. Si mon comme ça moi yami bala a signalé mère en limité. Alors jeune fille il y a les bossos tellement âge comment pousse na à partir de 16 à 17 ans moi quand j'étais petit copain à l'école petit cause moi copain na cause moi copain guerre comme na père na bitumba ko soir na miko soka moi na bimina copain étant ozonga ko beta moi na kosanate si petit moi mais non trop c'est trop petit tellement mon conso père a bêté ma casse trop. Et ça allait bien te petit que nous là pas copain a bêté ma casse allait moi na aye a fondé pas maman tala bit papa bêté ngata makameza boza bo makambo petit sera nga lo baka boza solo tala bota mera bêté boza bandoki bolingo kabla ngana bana nga boza bana mabe pona ni bona boy bana pe ba moni moyeza te sel ba ngo passer bana ba kimindako ta bana ba kimindako biyomo ko somo na kiminda ba ke social tabaki na social ba ke ko relater makamu nyonso ba détail na ndenge baba no longola mwana bazemi na ndenge ba hôpital en place ba no ke petit apesa tous les détails ba kenda pe ba vérifier ba mama kama e ko sala ke kande za na tongo mbila penda ko ya palais mbia ko ya palais a récupérer maman a récupérer papa mwana bango amisa tazaki mwana moke ba kena pe na mwana wana na mbila vu que ba kena mwana mbila ba moke no moyeza te social a récupéré moi ya mobali pas tant social a récupéré mon mobali ndeko maman a salaki 6 mois na prison bana ba moke no maman azana e fautif na makambo papa sakane za ba ke ba sai ba démarche papa maman ba libérer ta ba libérer maman papa atikala na prison alors continuité ce qui papa azana na prison ce que azaka karaté to éviter mais moi si asala tout abundaka po mobali na ye ba bimse na prison alors vraiment tous les publics, tous nos fans, bino bandeko bozota la biso, boza la branché, boyo wakimote à mon bé à mibali. Lelo na côté le bino bandeko basi surtout parce que mibali baza moté à ma bé 100% et belé. Malgré tout ça le makamo pour la édifier mais mibali nous abusons. Bana na yo moko, makila na yo moko. O long la moi bazé mi 4 fois. Bon ce moi lelo abotité pour le bani. Alors vraiment the king of the king à vous l'antenne. Ouais, merci mingi vraiment na batno soit l'année de solo oyo. En tout cas, basi na éviter toko kende wapi vraiment mingi na ba sportif na pesa ba sportif mingi ponga na s'adresse à mingi na bango ponga na sportif na pesi mbote mingi na mère Angèle Grand Palais mère azalo kola Abraham wala mbelaki ba Angelo do mikolo soko lingolia ntaba lingolia ba mapapo biloko nyoso tout Angèle Grand Palais. Okoka na perfit wana na stin kana tram na tram donc kaka na tram wana oza déjà au sepela mbongo mukie kitoko soka ba tumbola palo moni promena pale kangano pareil kangano kaka portable yaka wana oza ya ko sepela na musika lourd pour moi ngonga pe mondalela makemba na ebisio danger lourd pour moi mbote belé ye vraiment abanda ba transaction na ya kalado atoza na mutuka o ezanga contrôle technique yaka to aider pour batumi bazala o camion sika ezanga contrôle technique o ezala kata na assurance te ozo ko kende kisasa to sola yo donc to kuta la danger donc lourd pour moi merci mingi pour wana zapena père spirituel quoi vraiment mbote belé côté azali na ebi gazola na émission oyo akon père spirituel non yo sala calme te yo ba mamonde kenda te alors et ça lui passe tout solo bon omoni makamusu to solo la ba mibali ba kozala mabe basi baza na berere belé omoni ndeko na mwasi aza victime mais azaki pe prudente aza prudente te na libala omoni ba mibali surtout ba Tarzan moto na bikolo basabazala makamusu so kaseli kambo bangala babanga makamute bangala babanga makamute balu babanga makamute bikolo bango babanga makamute mo muke bata bandu na bakongo bata baluka ba promite bango babanga ko banga ba promite mais bikolo natangi papa babanga makamute yuso mwana omoi bangala balokola muto azakota mwana Yesu wana akata muto to pied bango do likabuke bituma si bakati babanga makamute donc et ça li passe pour maman wana ye libala aboti na obala wuti ne kisasa oboti bana na yo
boza na kati ya poto ndenge mikili ezalaka boye bon nayebi te papa wana akozala moto ya baproblème bato bakisi ou bien motu moko boye motu ebe po baza baperverse ebele mais soki mwasi alobi ke asalaka nyonso oyo asalaka eke mobali azoko arrive a ndenge wana do mpo mobali aza déjà insatisfait éternel mobali na vie na ye atondaka te éternel atomoni avandi nye azoloba te mais yeba kaka aza na bagauche droite eza nango kaka mais gauche droite okota ntina pale te quand même soki ekomi tie bapeti na niveau kolongolisa bazemi wana ekomaka mosusu wana ekomi makambo ke mwasi wana aza victime na ndenge moko ayebaki te moni azaka avec la mobali na ye alingini ka mobali na ye malgré ça mobali bazobisa ye déjà maestro pardon déjà nde balobaka mwasi moto atongaka ndako yo mwasi ja ntango eza na bana basi faut za sage na bana parce que toyebi keno mama aza na secret na bana basi papa baza na secret na bana yebi bala bamongo nde bakena na dictature te yuzo mwana moto atonga atia cave na se mwasi akomaka te et puis basi batama ndulu bazaka bapere batumba babilemba sotika ha azongi lokola koba na kata ya ndako na ye yo mongo nakuta na bapromo wana mongo siko za moto mungala za moto ya show mbataraza te ye omonta bangisi tia sali cave na se ya za kidiba tia kitaka na bana buluka bakecha biloko boye nzoka nde bakino sala maso na bana ata yo moko ata lotango kutu ata lotango ye nga koma lote tonene ebidi amsala nga koma lote pour lote pe amekaki bana mibale ya bota de tribi mais yo kosala ngona ba age na makambo mais c'est bizarre et aussi mbaté donc eza makambo ke moi ça zalaki prudente te akotaki mingi na ba je wana te po bana mingi ba mibali mingi bazana makambo wana trop siko kene na d'abord sujet ya mibali ndeko Tarzan comment akosala makambo marque na makila na ye moko yemo azoko abuser na makila na siko soki lelo mutu mususu asala ngo bon réaction ngozani non mais réaction déjà moi natanga komaki déjà alinga déjà mutu ya sa fâché déjà donc azu déjà et ça même on a poto eza trop au monde ka papa mo wali bala mwana ne boy bagarre ya danger au monde zo soani sanga na bi masa moko alinga bala mwasi na opese mbote mais papa na bango niveau soani sa babunda na balabala na poto oh monsieur yo ebisangani donc ebela bana ebelo somona basi bana wana baza ba victime tata na mwa za tatu basimba kisi kala batatu basala bakisa bokoko kala tatu bazala bando mais en plus bana poto bazaka vérité ni ne sala que de premier jour tant tata sala makaba bongo mwana boyite alobi mbala mama te moral moni bana tata za lokola nzambe tata za lokola azanzambe o nyoso ko yebisa bongo bazo mona ngo ndeza ya solo ke obi akobeta ngo moral ni omondi na osala tata nyoso mona na mokili basala bana ba onka boye boza la calme na osombelo boye asombele iPhone asala moral moko batongi bana na moral moko boye ke bana mo baninga nezate na fond les parenthèses bana lokola baza miki c'est normal na mimo yazaki na Allemagne ye noko na yesuko noko na banoko sene yo noko azana mwasi na ndako de quoi mwana kasi na ye azo na kin mère bango akufa donc ye wana pesa sujet mususe mais na pesa mo intro noko bana ko yo nyama na yo osubaki kene kula na douche na kesokola yo mwasi na zape wana ole kuta sa mwasi na kene osokola rien ok tina mwana mwasi akesokole ko kana kata douche akuma saka na ye mais on a émission na lobi ke za ba erreur moko oyo la plupart ya mibali belé basala rango même wana poto eza nango lomo eza phénomène moko mususu ye mona mama wana yebaki ndete mais eza phénomène moko eza trop courante awa na poto eza phénomène esala manango trop bana ba papa mingi omuna soka zokanga mwana mwana mwasi yuzo complète ni ba okanga manaye omuna balie moko eza mwana moko akenda libala mazaka na ba problème moko papa mobala bundisa ko na ba niveau moko o comprendre la forme na ngote os bo pesa mbongo nyoso bo sa nyoso boko sala mais bo na combat moko éternel na tata wana tala bi au moins tata na misala mena bana ye soki eza ya butute eza ya moi na ndenge mususu parce que eza normal yo bali mwana mutu po libala nyoso za bisengo te libala nyoso te faut zakala ko l'angelo okoza pe na problème mais risa soko ya soki papa za misala bena bana et puis bana baza maman mutu za coupable makamana parce que tant bana bazako yebisa ye soko atelema ki bi alinga comprendre ngo ye kuta soni susu bana yango na yebiso ye muta livrer apesi bana davantage parce que ce qui a télémaki pour à côté les manettes na ndenge ko silika mais azo quand même information aza na conscience que oh bana ba isinga likambo na mekana ko e ko zala nini yaza ki veillete yazo tala bolingo na ye OK bana bazo beba ozomona bana ba baby yo tali bolingo na yo siko lelo aye ko comprendre tant bana ba de vérité bana ba isinga mususu 4 à 5 ans passé bana basi mi bazana ba aveuglement wana trop na mabale za trop bana bele bazo abiser na bango la mais na ebite pesa na misuba ko saka petro ezana bana misuba bongo ba biblu couter mabe ebele ba pe akote ba prison na makambo na bana bongo akoseli muta de likamzo ka ndeza na ngo ya solote mais la plupart bazo subir bena ba conséquences à makambo wana
ozo comme ba bazo subir et ça faute ya maman na bango ce moment na bango azala ki penda na besoin ayoka bana na ye muso alingaka zo déjà futi wana et puis du fait que bana nenda ko nini oyo atakutu naza maile za munga mokie excusez pour la terme wana yo kitaka na bana na cave ngana ba cave place cave ya raté na ndako zo devant nous pendant combien d'années ozo mona te quelque part yem tapesi passage to kita biloko na yem tapesi passage to kita micro ne zo sala te quand les ao ba kita biloko ya kita na te do il est tellement trop confiance quoi mais quand ça pesi Tarzan confiance alors Tarzan siko sali musala na ye siko yi a se retrouver à côté na prison tu vois un peu déjà les gamoko boye maman zaki dit déjà les gamoko maman batikali bazala un peu éveillé lingolo bateke okoma okengela mobali na yo asala ki boye ezaki boité mais osala quand même prudent l'information yo pour papa mususu azolo banyo tout la plupart papa mususu basimba déjà bakisi papa mususu bazana misala bien te ba bizaka trop na bana même ya bango moko akoko bizene za nango normal hein la plupart yo bi monde la tebiso de bi monde sport ndenge ezala makambeza ke belo mona mutu mususu akeluka makamuna ya 20 makambe simba bizonga na bana yo yeba ndenge ni obezonga pas moi si te moi si kuti dakama pas si to moi zaka likamba bombaka pour moi si entre parenthèses moi si okoza lelo kisi oyo osimbisi moi si to zaka exemple kwa mama oui maman simba kisi oyo za pona boy na boy mukolo ko senga batu balikele mbesili et comment c'est comme sunga na ken mera ko ba ken wana mba mère ba mutema wana bon bino tikala ko renga na ken na ngai ozo comprendre mais pas cité basi akofunda basi wabi yakosimisa makamande ngwana mukole ko yinda ko misa vérité mais kana no yo yaka kata mukomusu na ndako no na saki moko na makilo na ngaka bubwaki na ndako bong mbongo na kato bi na kuti batu moko na bawela mbongo na beti moli kofa koi yango na zumbongo akufi boswa na ndako mbila ko yapo na likambona to bango bapomba kala bango te bango bato bataka polele mais siko premier là qu'il fallait yende à la prudente na likambo bana batako ebisai parce que yimta pesa engrenage wala bana bakoma na niveau wana lelo bana bana nde baza wana papa wana akobimana na prison lelo alobi te matana bana inceste se koti na famille bana wana ndi bakobala est ce que yo ndi bakozala ere na libana erese na libana bango mobali nyonso akolinga bala mabaka papa na bango asa bimana bango papa wana tcha déjà papa wana se lokola boyeye aboti bana asali bango boyeye parce que boyeye wana ta moi ça okena ngona mwana okeli libala eloko mo malamu ezala te mwana za toujours mwana ba problème aza mwana kuluka ba problème ozo comprendre du faut pas que nous gelonga nzambe bien avant basambela nzambe di vrai nzambe ko sala grâce mususu mais so wabaka na ngo kiburi papa ataba ke libala ta bali reine be roi ata ya bali roi et aussi maté un jour ko répercuter car parce que c'est même moi c'est peu argoba ça peut vengeance ce qui perd nanga a bizarre a plus forte raison bino mbala bala non mais non même pas ça mais makila wana parce que on a zo betali sona otobike o ya Allemagne wana pour sujet les autres betango après pour fiwana abebaka fena kumaka na basi na mibali bo mo na local boy basa balali ensemble sinon abi noko na ngamoko abebisanga a plus forte raison bino mibala mais yango na zo bisayo sikoyo bana tata oyo na zo déjà que erreur eza mama za na kati ya erreur wana parce que azalaki vigilante te na makambo wana mais papa sikoyo azali muta misala ya bienté eza eloko moko oyo basi fu bafungoma na ngo muti omoni bato ko mona ngola mais quel est secteur eza réalité zo sala malelo bana mingi zo mona bazapela bandako na bapana bango mingi ba bizana bango mais kanga lepeka muno mingi ba tonto ba yaka na bandako ba bizaka na bana pe belé bana bakanga ka muno bande ko musuba yaka na bandako po eza na bande ko musuba za ko ba perversion ba mutu be bango de ça mutu mo so ko ye azomona ka ne mwasi akobosa na ko mwana na ngai mwana ndeko mwana camarade tu vois yango soko ba laisser aller tango eleka ka mingi na makamyo su mutako sa na vie ndeto kuta na bato kuta na ba problème mwana il faut que yeba nana zo fréquenter mwana bazo sola nini ba osali pour protéger bana parce que bana lokola ya basi ya poto azana bana balinga ba nzoto mwa mingi asa muki mona mo tonton yozo mona mwana mais yozo mona forme momi yango mona tonton ba papa na tonton ba osala makama be ozo comprendre donc tout faut posala un peu prudent na makambo wana ya bana ba mama surtout faut kozala un peu éveillé na bana kotalaka mwana azo soko zo mona yema papa na ye na poto kubino ozana retard na classe abana batu na bango bena ndenge le kananda papa na bino vana na bino ndenge ni oh papa so azaka lata ka couper azaka na caleçon te hotel mo patika na caleçon mama zoko bakoma na classe batu na bango mama na bino mama na biso kutu moza tout o esala makana ndako ba yisa ka bango na école abana mais tatane yo na so na peso conseil batata ozomona pe batata na tiabiyo batabandulu walaki na liputa na tolo ko mama place bana bazali na mo liputa muke mo libumo kasi batata ngo batatango baluka makambo batata na batabandulu okomoni na mo liputa lokola mo chef coutumier na miso bana ko lekala le boso liputa ne kwe
siko ozolakisa lipo omoni bana ya basi bana basi batarza surtout na baluba c'est normal que lofana na miso bana somona biloko musuba batata musuba plus loin ba musuba batika na sous-vêtement mais ya pamba avandi na salon na bana na te papa ozo comprendre maman sala ozo comprendre loko nozolo na ndako te ozo comprendre te maman pareil maman muso ala mana string ala mana caleçon ala mona keza normal ba loko baza mikie ba non ozo ko tele ja monde muso na katanda na poto na ndako na tambola na ka bona moi kilote bandeni ba ben o maillot de corps OK ozo bateke eza bien te po ba na peta ba ozo ko tisa déjà eloko moko na ndako baso yo moko ozo comprendre te na lobi yo ndenge digar ndenge zabo benga mettre chura na zabo ndenge to komi lobo yo ko kitakisa so mama aussi mama awa to ko soko na mwasi na piscine oko soko na bana yo ko soko na mboko na kisaso sama bino ko soko na piscine ba lobo zukisite e bana ndenge e bana ndenge mo siko na ndako ndenge ni otika na kola na kaleso na bana e bana ndenge nini e kasi ba lo akuta utu so kisi na poto ya ba yebise éducation na bango lokuta ba ko ça parce que éducation abiso to kola wana ya makambo ba kino makambo ya kala na lelo zate parce que différence parce que bible et le bana biso na se moyo ya sikezate o nyoso sala malelo et c'est sala makia ba bino basa mais prévané le to bando so ngaso na pas téléphone ya lelo mo bonde bando so yoso mona ya lelo et chacun de ba comme le même moment donc eza berere o ba balaka nango tango bozala banda ko papa na mo fo bandenge ni boko se contrôler de bana baza ba ambassadeur na biso oyo ba mona na ndako yo ba ko transmettre mabala na bango ba ko transmettre esika so bala kwani to la so to mo ah mais mona ça très impoli hein asa mal éduqué parce que oyo zo sa eza makamia mona pa na bango tala ba tarazandi ba beta basi po papa na obetumbeza autorisé la plupart ba mongo ba bundaka na bango po mongo abanga bokilo te mongo ko bunda na bokilo mongo ko bunda na mutu nyo mongo pa na bango na yebi tuso mazaka mibeko siku bani bisaba ba ndora ba mongo ba fashaka mabe ba mongo tele bazaka na ba ko ba na bikila te akobunda na semeka ko bunda na ça la eloko te mais na bataba nous sommes mekelo kwa ndingo na problème manque de respect yusu longo bango ce que para mafu sikozo ya ona ebisio ke yango pomo na kata bandako so boza na mobali otali ndenga tribu na bango baza mafu il faut être très prudent na bana et puis ça erreur na kopesa maman ona za na erreur mais erreur pe na biso basi ya lelo ezani pache mona koleka na ekalungu te ndenge ni papa tali boy yo ke na muziki banda 21h oyo ko songa 2h pe la vanda kana para auto na bana so ko na batresa mo forme za normal bo si le kola za ndoki le kola za misala mabe abibo na ko compenser kaka na bana osumo ndenge banda yo mama kutu no ndako vanda ka te do mama do kuma no kola no abenga ka service do ba nini batanini ya réception ya batu ya makamu ya batu nyoso tu soko so simbi fixe boy même mata mobala komi na ndako do yiku to mona nete ozaka na makamba batu ko construire yote ba mbali basala bon et puis la plupart ya mbala ndenge ba bimaka te o mona yo bibi basi te tele moto o komi na la gate afimaka te nyoso zo le compassion papa on compare alors c'est la bande yo mama tellement bimako sala makambo ozo mona ndire ozada po basi elo bazana makambo na trop awo mona ndire aza danger par rapport à ndenge osala OK danger à la raté danger za moi so ya va ina ndako abo contrôler ndako na ye danger za moi si oyo à comprendre bo moi si lobby yem tazala ka meilleur parce que basi mais tu vas ina bien na poto ils na basi so va mo 10 ans 20 ans otali dozala ko la chronique ndaka o mona kenda bo songa lisuka bo azo avancer te mais ça na muso eka 5 ans o comprendre que o ya za moi si parce que azana vision azana ninga ko encadrer libala ninga ko fana libala akozala mona même na ndako na azana ba no sentir que ah basi msumuna monsieur zakazaka mina ndako bana baza cadrer baza bien mais par contre elo basi baza subongo te mboka eza ya basi émancipation de la femme égalité ya basi na mibali et salike ba mibali ba lâcher prise papa prise et lâcher mais au moins ça comment le gola do nzambe na parler sikoyo ba mibali ba bolole wana ba ali akomi ko compenser na bana yango moto ozana ba problème donc il faut vraiment bazala basi bazala éveiller na mandako basi ba comprendre baza devant face na banani nazolo mibali pona yebi mo mwana za mafu talaka mbala kena msala yena mutaliboma yuzo mona mutela za kamuntu mutaliboma mona mbali mo boye akeko na ya mutaliboma wana tebite nuance ni yazolanda wana kizengi mo bo bitanga soyi ya quartier mona bokusuku ba kombination ngala kana veo na mota botsa ki ngala kana vena ngamo boye do veo na do na ebisio bogara danze mabana koka abotsa koka tutiri melika munini to lika munini do yepa ndenge abona ka koka ndava na mwa vero na do danger
mais ça m'a bêté, ça moi si bon on a vu que ça moi si mais il a continué à gounaï donc pour la relation que mobile ça prêt à ko sala nyo surtout oyo à ko sala vraiment to so la mboka 100% social avec the king of the king l'imbattable Choramboma concept kande tozo bana bino ndenge bozo benga ndenge bozo koma toza na pona bino tozo sala fierté na bino toza na biso ba esclave ba umbo na bino bino ba tozo benga bino ba tozo linga to lobango yango tozo loba donc bo commentaire na se bino ba do mesana ko commenter ba commentaire bozo ba eza pona ko édifier non tika bango ba ko ya na pesi bango longonia tega bango ba ko kana makolo bate na pesi bino longonia bo continuer ga bo finga biso ga bo finga ga comme ça et poto kendo bo commenter na bino ndengo nyeso bolingi ya mabe ya malam bo commenter ko na mabe te faut commenter pe na bo commenter kaka il peut la mo téléphone nyeso ezala quand le vrai existe qu'il y a un faux quand le faux existe qu'il y a un vrai donc faut bo commenter nous sommes là pour vous. Alors je profite à saluer petite sœur nanga propre Myriam na Hollande babi vient nanga ozoboa kabiso mabanga te biso bato Hollande pour ani poto ba monoko mote mais Myriam na Hollande Betty na Hollande na petite sœur na wana na Hollande Mami Maoto na Hollande abina ngona nde bozo partager ba vidéo kuna na Hollande. Vraiment nous sommes ensemble avec vous maestro to komi ko kene na ko chiter pour tout pesa bango pesu moi goût ya ouais non donc en tout cas bato balandi émission o ezaki juste une petite réflexion pour na ko lobana bato ke ba maman faut pas la trop dans ndako mobala za mobala na yo mais papa peut attaquer papa va ça la fait mabe mais aujourd'hui on a tenu sur que na vie déjà j'ai tout dit si on a vu que papa na za mutami sala mabe pour muto aza normal akosa bloka ndengona te na bano ye moko aboti tout ça la quand même ba ato yebisinga ke o nani l'autre sala ngona bana na ye non yo ko koma l'autre te et puis l'autre na position na sepela na makama sala te oso comprendre na makama mususu humainement parlant muta ko sala te muto za na semence nzambe ya bomoto ba ko sala ngote so moni muta koti na ligne on a sait kaza déjà na semence na yebisa ko likambo za na batebe baza na mokili oyo parce que bata mais tango Satan kitaki likola kitaki ye moko te akitaki na ba ange dessus pardon ba ange wana ba misu ba koma ki batu yo kiti ba ya ko bimana bana ba ya ko bimana batu na sia yo ko kate ba ange wana ba bimana basi na sia ba bota batu ngo ya mideli wana o tata zolo la bana ne facilement azo tshaba ngo bazema azo ke longolisa bango azo kosa ke mama na ya ba na cousine belle-sœur na kazane mutanzambe te même mata bo sali ndenge nyotu azane ka mutu ndenge wana dubuka mo wana bino makama ndenge wana te du fois ba mapé pareil faut ko serrer sala moi vigilant ko tika laisser aller les kate pona bolingo pona kata bolingo te bele ba kufa po bolingo pe ko lega batali likambo ndenge wana po reverser ba kati yo mere ezaka nango mona ba père amoni ke likambo so reverser un jour et aussi il faut muto azala te ba olia yo na kidiba yo na bolingo na okufe ko na ona lola so comprendre na bolingo na olingi mingi. Merci de l'imbattable Choramboma de King of the King. Donc moi ba salutation merci mingi vraiment na mère Angèle Grand Palais do mikolo so lingoli ya mingi na perfit wana kaka hein na Sten juste likolo pont wana gare mo eza wana Cerisier. Ah ouais, yango wana. Voilà. Donc batu tout bazaka na Paris. 5 allées de Guignol. Soko orateka ke sika ko vivre. Orateka siko ko melo siko ko lia. Mais kuna faut savoir pe kuna za bata qualité ya bata classe. Mère Angèle Grand Palais azawana, talaka ko mona ye. Mère Angèle Grand Palais. Donc lingoloba oko tambola no ndenge olingi na Paris soko oleki kuna te po kuna okuta no biso biso to salaka wana bina tous les jours to fana biso kuna okuta mutu ko chamu tumanzaka zate j'en profite pour na pesa lourd pour moi pour encadrement ye mutazana masolo donc ya zalo ko le azo échapper makamu nyonso po kuna soko meke za la prise papa sentir arrière au gros là et puis côté ku les attraits soko meke ka bukulu ba sentir arrière oza na simatere papa donc kuna kutu na kota Grand Palais la pongiro ko fanda wana oyena bana oyena madame oye bofandi bena bo donc ce que ça na batu ba bongisi po kimieza la peine mabota na bana mère wana Angèle Grand Palais bo mona ka un jour donc vraiment bo le ka côté wana anniversaire ma kantu décoration qui to bola la pongi po bisika moto bisika nyoso se komi ya mobulu mais ba ndamba bisika ezalo bino bo yebiti ya moto zo sabino bo ya côté on a fait nango nini 5 allées de Guignol. Ah voilà. Le kaka wana juste ouais Guillaume allée de Guillaume ouais au sol kwa muto ke de gonesse na pierre kana na sorti ka ya tram otuni kaka wana ezale sika obunga le temps ko zobima na tram tout de suite na gauche malamu mo ba komi transit Afrique. Ah ouais en tout cas
mbote mingi na sportif nyo suba landinga de partout vraiment lino subonzembo en Allemagne inyonga mayama na Londres petit nanga na Hollande kuna petit nanga mami umaoto petit nanga do danger mbote belé vraiment mbote mingi na bato suba landa image o bo commenter ne bo mesana boko lemba biso na 100% social nanu bandi ko trichete 100% social to solo la mboka omoni hein to solo la mboka vraiment merci à vous c'est le moment de 5 Carmela Christy Vimbo Mamel Vimbo Manaluanda la maman de 5 mikolonga na kanda na Denisia Mbo ah chauffenga trop la maman de 5 o chauffenga trop mikona na kanda na il faut senga pardon de danger. Alors merci à The King of the King maître Churambo Malembatable donc tozaki na to solamboka 100% social bo commenter abonnez-vous massivement Lembatable Churambo merci à toi de répondre na invitation na biso. Pour moi, Transit Afrique, nous sommes là pour vous. Donc, on a déjà mis toujours la CAPC, Maman Angèle, Grand Palais, parce que c'est la maison, c'est la famille. Sur le moment Edgar, mon cause, le boss à Sonja, c'est toujours là-bas, déjà dans le baron, alors abonnez-vous massivement, sans oublier Maman Dodo Mangala, c'est lui qui fait la fierté de mon grand frère propre, Serge Mangala. Donc, on est ensemble, abonnez-vous. Myriam na Hollande, on est ensemble. Mami Matanda na Angleterre, on est ensemble. Donc, beau s'abonner. Champion Kif le Maboko Mabé, on est ensemble. Mes condoléances à MJ Mimosa ou à ton père, petit frère propre. Mes condoléances, on est ensemble. Vraiment, courage. Nous avons monté à Pesaka, nous avons monté à Zoaka. On est ensemble. Merci.